Agréable. Je prie à ce que cette émission puisse bénir ce pays, puisse bénir tout le monde qui va me suivre. Soyez bénis, soyez connectés et la grâce de Dieu ne manquera pas à être sur vous. Dans le nom de Jésus-Christ, je suis prié. Amen. Amen. Merci. Merci, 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 merci. En tout cas, mitema ya bato eza moto moto pendant ce moment balingi bayeba vraiment eloko nini ya sika oyo nganga nzambe amemeli biso. Alors à vous, homme de Dieu, la parole. Merci, papa journaliste Bénisson. Je vous salue, papa Chambungu, mbote na yo, hein, kuna na Belgique, Irlande, ma fille Foura na État ya Canada, maman Angèle depuis Paris, ma fille Jeanne depuis Swaziland. Sois bénie, la famille de papa Lumboye. Soyez bénis. Je sais que vous êtes fidèles dans cette chaîne. Je bénis l'administrateur de cette chaîne. Soyez bénis, c'est l'homme de Dieu nalobaka chaque fois. Omoni elongi na nga liboso ya chaîne oyo. Pardon, benga bandeko, benga ba proche na yo, balanda message oyo. Parce que un message moko eza urgent. Voilà. C'est pourquoi Dieu m'a dit na beta trompette. Bien aimé, ya na bato nyonso un sentinelle ntango azosala, azosurveille to azoveille, soki amoni mabe ndenge bilobi na Jérémie eke aboyi kobeta trompette, soki mopanga eye surprendre kolo ndako, makila ya kolo ndako ezala na moto ya sentinelle. Mais soki sentinelle amoni mabe, abeti trompette eke kolo ndako abatami to aboyi kobatama, makila wana ekoya na moto ya ye moko. Nga naboyi makila ya motu moko ezala na motu na nga. Yo mpe moto ozolanda émission oyo, soki olandi nga, s'il te plaît, kosuka ka yo moko te. Nzambe apesi vraiment recommandation ke partage yango mpe na baninga mpona kosauver un plus grand nombre de gens. Eza na Congo, Lubumbashi, États-Unis, Matadi, Boma, Tshela, partout. Boameme na Swaziland, na partout dans le monde entier, Océanie. Bien aimé, partagez na bandeko na monde entier. Ete mabe eza makasi. Papa journaliste, na telemi balobaka chaque fois, natomboli maboko na nga likolo chaque fois namonaka bakonzi ya mboka soki nga prêter serment, atombolaka maboko likolo. Pourquoi atombola maboko likolo? Eza signe ya koloba ke makambo ya koloba etikali bongo. C'est ça. Nga mpe natomboli lokola mosakoli na Nzambe. Kolo ayebisi ngai ti tokoma le 18 ya mwa oyo, ti tokoma le 18 ya mwa oyo, mutu nyonso oyo ayebi ke aza na mwana de 0 à 27 ans, de 0 à 27 ans, mama nyonso, papa nyonso oyo ayebi ke aza na mwana, yebi ke fin de l'année makambo ezalaka ebele. Mais Nzambe alobi bamama, bapapa, baparents, faites très attention. Eloko namoni, c'était vers 4 heures du matin, après avoir aussi sa prière na nga, parce que papa Julien nazalaka na habitude, eza lokola coutume te, mais eza lokola mwa habitude moko boye naza nango oyo Nzambe aconvainca nga, oyo alobelanga te, mais aconvainca nga que de 0 heure ti 3 heures nazala na prière. Benga ndenge nazo, so obenga na 0 heure na heure ya Congo, oyoka na abonde. So obenga na 2 heures, oyoka na prière na oyamba na ngai, yo oyoka na prière, ocomprendre que ah, prophète aza na prière. So na kati ya kosilisa prière na ngai na 3 heures du matin, papa, nazwi mopongi na divan. Ntango nazwi mopongi na divan, nazomona Nzambe amemi nga, namoni Nzambe amemi nga likolo ya ebale, ebale monene. Natelemi likolo ebale monene, nabandi kotala, natema likolo ya libanga, likolo ya libanga, libanga monene ebima na katikati ya mai, nga natema likolo nango. Alors nazoka une voix qui me disait: tala malamu. Nabandi kotala malamu, nazotala na ngambo ebale, parce que ebale yango ezali na ngambo moko, me ngambo mosusu ezomona te. Pendant que nazali kotala, papa, namoni etuluku ya bato. suspendu en espace. Naye komona papa moko alati pembe makasi, alati pembe makasi, croyant que c'est un ange, croyant que c'est un Dieu. Papa, Nzambe ebisi nga ne sois pas celui, tala malamu. Mbongo ezoloba na matoi na nayoka voix, tala malamu mon serviteur. Nazotala subitement namoni bana mike. Bana mike nakobanda bana mike ya mike babati na ba age ya ba 25 ans quelque. Bazokabela bango ba jouer. Bakabela bango ba cadeau. Yala ba mosusu bapesa bango ba cadeau emballé. Ba mosusu bapesa bango bana popi. Ba mosusu bapesa bango ba cadeau ya ba voiture wana. Ba mosusu bapesa ba cadeau oyo ezalaka ba robot. Donc ba cadeau ndenge na ndenge naomona mutu moko azopesa ba cadeau. Naye kotala malamu nga na fixe ka regard na ka na ndoto na raisonne au juste wana Nzambe to ange. Nzambe ayebisa nga tala malamu, komikosa te, tala malamu. Subitement ta namoni bapesi ba cadeau nyonso na bana bazalaki plus de 380 bana bapesi ba cadeau. Subitement namona bana wana après quelques minutes bana soki akwei akufi sur place. Après quelques minutes soki akwei akufi sur place. Après quelques minutes papa naye komona, c'est toute ma première fois. Baba na yo ananga o Kimbangu, o Kimbangu, o Kimbangu. Nga nayokaka na nga kaka. Nayebi na nga te Kimbangu aza mosakoli, mosala na Nzambe monene oyo awuta na kati ya Congo, azala mpe Nzambe. Mais c'est ma toute première fois nga naloti Kimbangu visa papa. Naomona Kimbangu abimeli nga na nsima mokongo, asimi nga na lipeka pa nasutuki natali boye papa, nabandi kolenga. Ayebisi akobanga te, azwi mafuta. Mafuta nini? Mafuta mbila. Kimbangu ya liputa papa, na odabe Kimbangu ya liputa, Kimbangu ya liputa original kovo. Donc ndenge ka omonaka ye na badesi na ye kovo, bandeko bakende ya Mbanza Ngungu bamona foto ya Kimbangu na ata ya Mbanza Ngungu wana kovo papa. Tala moto monene atelemeli nga, asimbi nga na lipeka, na sutuki na bandi kotrambla, biso akobanga te. Azwi mafuta mbila, apakoli nga na matambe, apakoli nga na maboko, ayebisi nga moto akolonga yo te. Kende bana nyonso balali pongi wana, oyo bayomona lokola balali pongi, balali pongi te, baza bana oyo balingi bayiba bango. Moto wana ozomona wana aza ange te, aza pe Nzambe te. Oyo ozomona wana c'est un esprit démoniaque. Oyo badélégué na monde satanique, badélégué na monde satanique mpona korécupérer basacrifice na vie ya bana. Yo kende nde mafuta oyo napakoli na makolo eza pouvoir napesi yo, mafuta oyo natieli na maboko eza lokola epakwa napesi yo, nyonso yo koloba kende lamusa bana na wana. Papa, na kamwe na ndoto mambo ezosalemela nga, natuni ye besiko bango boza na espace na kati ya ebale, nakokoma place oyo na ndenge nini? Na bandi ayaka te kitaka yotambola kobangela moto oyebike na ndoto nazotambola likolo ebale, naotambola oyo toyoka mpena yo Yesu atambola ngai, natamboli na ndoto likolo ya mai. Wow. Natamboli na ndoto, naloba bien na vision na nga. Quelle excellente vision. Nakei nabandi koloba maloba, nabandi ekomi sikoyo lokola frottement nga nazodeklare moto wana azobwaka envoûtement, azodeklare, azobwaka bapouvoir ndenge tomona bavideo ya banigérien. Nazodeklare ye papa, je sens qu'il y a une force ozolite contre nga. Naye koprie makasi, na prie makasi, natia kaka moto wana akwei. Etango akwei mbala moko, Kimbangu azoganga, azoloba na nga, bondela mpo na etuluku ya bano balali wana. Nabandi kosambela, namoni puissance moko ya milinga euti likolo ya pembe, milinga moko euti likolo ebandi kolata bana wana, bana bandi kolamuka automatiquement. Biso ya telema, loba na bato, balèvement ezala makasi. Avant la fin de l'année, bato nyonso balanda nga, bakeba na bana mike, bakeba na babebe. Mwana okosisa ebote kite, soit disant mopaya avanda na ndako na yo, sala keba. Soit disant mwana mosala otya na ndako no fete trasa nayebi eke bana misala nyonso bamabe ya na bana misala mosusu bakozala utilize mpo na koluka basacrifice. Ya na bana misala mosusu bakozala bambongo. Napekisi te, me to Nzambe abitusani toveye, tobondela. Alors nasutuki, eza nagangi makasi na kiti nalalaki. Madame atumina nini? Abi mambo namoni eza grave. Nzambe ayebisi ngai nakeloba na bato bakeba na bajoue, bakeba bakado, surtout moto amemeli kado ekopesa mwana. Maintenant, l'homme de Dieu, je ne vous coupe pas. Ne voyez-vous pas que ba parents ebele bakozala mpenza d'accord na yo te, dans ce sens que le 25 déjà ezalaka Noël? Le 25 eza Noël, donc ezalaka fête ya bana mike, donc c'est là que se passe des cadeaux. Komona yo asombi cadeau ya bana e basapin, bamakambo kilikili. Maintenant, par rapport ya barecommandation oyo, message oyo mpenza ezosala mpe kobanga mpona biso nyonso tozolanda yango, je pense que ezali message moko à ne pas négliger. Nous, nous ne sommes pas là. Ngai nani nakende kojuge message, nakende kojuge prophétie? Donc eza na bato oyo babetaka mpenza nzondo, oyoki mpenza ke moto abeti libanda, abeti libanda to na ndenge ya polémique te. Ebele baloba, mais makambo mpe etikala kokóma te. Mais nous avons quand même une référence par rapport à cet homme de Dieu. Aloba makambo ya kidnapping avant même que bakidnapping ebanda, mpe tomona yango. Alors lelo, par rapport ya message oyo, est ce que baparent nyonso bakozala d'accord na yo mpenza basepelisa bana na bango te le 25, Père Noël azali? Non, papa journaliste, omoni, moto nyonso babenge prophète de l'Éternel, moto nyonso babenge prophète de l'Éternel, d'abord un prophète de Dieu doit savoir qu'il ne sera pas d'accord à tout le monde. Un vrai prophète de Dieu, oyo dépend ensemble, il faut yeba ke moto nyonso te moto akondima ye. Et puis na vie na ozomoni ke Nzambe moto atindi yo, ekotambola na vérité. Mais t'attends pas que moto nyonso applaudir yo, mais t'attends pas que moto nyonso andima yo. Ngai na véhicule message, mutu oyo aza Nzambe biso kimia vraiment ezali na ngolo na ye. Oyebi ke appel na yo ebangisi nga mpenza makasi, tellement ke oinsiste yo mpe d'abord kozwa yo ekomi mwa pasi, donc nayebi te. Non, eza pasi te, c'est par rapport na baoccupation, po ete ministère vraiment ezosenga baconcentration mpe consécration makasi mpona œuvre ya Nzambe. Mais tozali mpona œuvre de Dieu, tozali vraiment kosala nyonso oyo esengeli mpo te makambo ekontinue kotambola malamu. Concentration makasi. Baconcentration makasi. Surtout à cette fin de l'année. Non, quand na fin de l'année te. Un vrai homme de Dieu doit être concentré, doit se concentrer sur les choses du royaume. Kaka fin de l'année te, mais vraiment un homme de Dieu, celui qui est spirituel, il doit se concentrer na kati ya makambo etali avancement ya royaume. Ya solo wana. Certainement. Mais tomoni baséminaire ekomi pamba pamba, ba 141 jours, ba 135 jours, nyonso wana stratégie na fin de l'année awa mpona mabonza. Non, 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 en tout cas offrande bapesaka yango kaka uniquement mpona fin de l'année te. Mwana Nzambe oyo azokanisa ke soki pasteur aosala séminaire to campagne mpona baoffrande to mabonza, aza na kati ya ignorance. Mais premièrement, moto lokola nga, la machine de l'Éternel, le prophète Richard, na organisaka campagne pour un but, pour un but atteindre, mpona intérêt du royaume. Mpe na kati ya campagne na nga to na kati ya séminaire oyo nga le prophète nazo organise, ezalaka na objectif na yango e nazalaka convaincu et conduit par l'esprit. Si l'esprit me conduit ke na organise activité mo boye na kati ya église to libanda, na koorganize yango non mpona koluka intérêt ya biso. Vraiment, apôtre mpo nazoloba ke soki tokosala bongo, tokozala nde baserviteur du ventre. Mais nous, nous ne sommes pas les serviteurs du ventre, nous sommes les serviteurs du Dieu très haut, vraiment. Baserviteur ya Amasheya, nous sommes là pour l'avancement ya royaume de Dieu. Merci, papa journaliste. Merci beaucoup. Vraiment, ezalaki, une façon de faire déjà l'introduction à cette émission. Je pense que vous allez trouver de l'intérêt dans ce qu'il va se dire sur ce plateau. Donc, nakosenga yo eloko moko, tielanga mwa like, kozangelanga te mwa commentaire. N'est-ce pas Apocalypse ezoloba que celui qui a des oreilles pour, parce que aya bato mosusu oyo omonaka yango eza mabe te, aya bato mosusu eza dessin, mosusu eza fantaisie, yo omona yango mabe te. Yango nde Bible eloba que celui qui a des oreilles. Comment le Seigneur doit dire ça pendant que lui asala moto na matoi? Nazoloba que celui qui a des oreilles pour entendre, entendre. C'est pour dire qu'il y a bato mosusu bana matoi te, matoi na bango yaka bafantaisie, matoi na bango yaka dessin oyo décorer motu ekoka bien, ezala lokola briki te. Nde omona bato mosusu wana ya roi matoi, mais en réalité Nzambe ntango ozoloba que c'est lui qui a des oreilles pour entendre, nga naobenga, naolobela bamama na bapapa oyo bana matoi mpo bayoka Nzambe, parce que matoi mosusu eza koyoka Nzambe te. Matoi mosusu eza nde ya koyoka basango ya makambo ya mokili. Matoi mosusu nde esepelaka nde koyoka nini oyo kuna, tala makambo esalemi. Me baoyo mpenza bana matoi oyo eza nde mpona koyoka Nzambe, mpona koyoka, bayoka. Noé, Nzambe apesi ndoto, mpo ezalaka ndoto. Noé ayoka fa olive, ezalaka ndoto. Nzambe te, kende koloba na bato, naobebisa mokili, tonga masuwa. Yala biso atali étage asali, abi ah, ka étage oyo Nzambe, banda biso tobota bakoko na biso, Nzambe apanza mokili, kaka yo Noé obotami lobilobi awa, toyebi oza mwana ya mama te, yo oyebisa biso nini? Mais sukasuka monoko ya mosakoli ezalaki na raison. Nga na oloba etake mosakoli na Nkolo, moto aza na matoi asali ayoka. Et puis je pense que je n'ai pas interdit ya kopesa mwana cadeau, hein? Na ngai ya place wana éclaircir bien, mais surtout na bacadeau ezouta batata mwasi. Et puis faut koyeba ata yo moko parent, ntango osomba cadeau, yeba cadeau nini osombela mwana. Yana bamisusu basombela bana d'esprit. Po eza bana popi mosu wana omona eza baesprit, tokeba po eza baesprit. Yango osala délivrance ya mama wana. Voilà, ozalaka omoni, merci mpo oyokaka makambo te. Bena bamisusu basombela bana baesprit, basombela bana bamvutima. Osombeli mwana chimpanzé mo ya mwana popi, otie na ndako. Osombeli mwana ngando ola esprit opesi mwana na butu, ebongwani, akoma omela bi na ndako, oyeba nini te, nini ecompliquer ndako. Toka nde eloko otya wana, oyo otya wana nde ozomona ke napekisi te, mais quand même un parent averti, il faut ayeba quelle sorte ya cadeau na osombela mwana ngai. Ça mérite vraiment, ça mérite d'être signalé vraiment, eza badétail très très très. Poti naya koclôturer, osimbi makambo ya Noël. Est ce que vraiment Noël ya feti moko bena bibibi? Noël, voilà, ozomona, nayebisa bana Nzambe ke le 25 décembre. Mosakoli, olingi balapider yo, olingi balapider yo, osimbela bango Noël na bango te. Yoka ngai, papa journaliste. Soki moko okoneyoka nga, papa journaliste, otika kosala débat. Moto nyonso ayebi ke aza mosakoli na Nzambe, abangaka te batya ebele na kigo. Un vrai prophète abangaka te, bagrimasaka ye te oyo tokoti na prison. Nga nazoloba par la révélation ya connaissance de la parole de Dieu que j'ai, Jésus Christ oyo ya Bible abotamaka le 25 décembre te. Le 25 décembre oyo bato bazangi mayele bakofêter, baignora oyo bakofêter, ezali feti moko banda kocélébraka le dieu soleil. Ezalaki na ampleur makasi de tellement ke bato baye kodécouvrir, bato bakomi miso ebongo bakofungwama, miso ekoma kofungwama, baye koaveugler yango, bamoni soki atotika baglorifiaka dieu soleil, baglorifiaka dieu soleil, bato bakotimbela biso oglisango ekoma lokola Noël. Bato wana oyo na kotanga nkombo te, batumbi bato na baerreur. Basaki ya loso eza deja na bandako, bacarton deja. Babomba.